Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banana Biso. Voilà. Salut. Bonjour, bonsoir la grande famille. J'espère que non, vous allez bien. Bisopé par la grâce, ça va. Merci Seigneur pour la miséricorde. Nous sommes toujours parmi les vivants. Voilà. Bande Kokota aimé partager, pourquoi pas qu'on s'abonner. Et Zanga Wabino BBC Mpoï TV. Titre Nabiso Bomoni. Photo ya miniature Nabiso P Bomoni. Shalom, famille Bota. Focus. Shalom, famille Bota. Bonjour la Chine. On est ensemble, les péchés love. Voilà, Bandeko. Toye, nga lobaki déjà que non, bo lemba bisoté. Plus artistes et comédiens, bando ça va sortir médiatique pour n'encore koloba sur ndeko na bango collègue na bango oyatika ki bango na komwa Jani. Bisoto bando zoka matière. Alors, yango Tomoni président Devos, to bengi déjà président parce que c'est président il y a artistes et comédiens à diaspora, il y a des comédiens et il y a des présidents. C'est-à-dire que non, moni que non, Azami est placé, et on va voter, voilà, mais il y a mon quoi que non, vote on est acquitté, mon qu'on a mis Tchaki président, c'était dû à Matanga Moko Zalaki Picasso qui est artiste et comédien à Poto. Il est pensé à équiper à la tête, au four et au moulin. Et il y a un collègue na bango Jani à Koufi. Bango nyon so babi non. Yo pe sous jouer ka rôle moko wana parce que au sala kango bien. Voilà. Alors qui président nae et utaki wana. Voilà bandeko boko tabo aimé bo partager tout le solo là. Président de Vos biso nyon stoyebi ke non azaki na Congo ki na kotika ebembe ya collègue nae Jani Fay et présentement aza déjà de retour en France. Pourquoi pas à l'écana émission parce que tout le monde qui n'a pas kini à ça qui ba émission ba yambaki sangwa yambaki je crois il y a les cas qui attendent à 2 émissions hein, 2 plateaux hein. Yeah. Et na poto ba ki ko yamba épée parce que il fallait kaka aloba. Ce que moi j'ai retenu na sortie médiatique il y a président Devos il est à féliciter na maîtrise na ena non parce que charge à Zouaki ezaki charge moko o ezaki na sisi musalate mais il a été insulté sur les réseaux sociaux, il a été maltraité donc minimisé bakangi muyibi et tout et voilà na PC na ba courage parce que ezaki vraiment na maîtrise makasi po batu mususu a rotika na eka makambo na nkutu makambo esilité atiki. La preuve est que tout le monde collègue nani artiste comédien c'est à tout la écoute à lobby. Ngali sous makambo na okota te ça prouve que non azana mutema munene wana te. Ezana ba biloko mususu bandeko soko okokate otiki kaka. Alors c'est à tout là c'est prononcé déjà. Artiste nyonso akokufa na diaspora. Yekutu mutu na ekomona na kutu te. Alaki déjà batu bongo bon je sais pas ce que zaki na ki comédie na ye ou encore abane koloba ya solo voilà. Pour y mon lélia lobi 10 jours ya miniature 10 jours ya minia tout le monde a 3 jours ça va oh il y a 10 jours oh. Donc bomi ko boma mais à la fin de compte basala kinini ba garder ka silence pour basa nini ba komisa kaka ebembe ande ko na bango na kini na kimia nyonso e biso nyonso to mona ki vraiment et les cas qui bien voilà. Sortie médiatique il y a Devos tomoni vidéo ndenge akene ko tikela bana ya Labrine ou encore bana ya Jani ou batikala kina Labrine ko pesa bango mbongo na bango oyo balobaki soki 2000 € hein 2000 €. Ezala qui bazo qui paye vidéo lorsque bazo remettre mbongo ango
makambo yango ekoma na Congo na biso bazairwa likambo nyonso ifo kaka kofilme tokosala nde nini surtout soki basi bakangaki bino miyibi bokosala ndenge nini. Alors tokoki koya kokondane te pourquoi bozwaki video non tomiyebelaka déjà ke non biso déjà tobenga bango miyibi. Alors ndenge baza wana moyen pe basala nini basala makambo en cachette ekozala te ekozala kaka ke non video nde kata makambo. Omoni niveau congolais omoni niveau congolais moko na moni bayebisinga ke non mama Jani kuna bakoteli ye bakuluna mpona bapesaki ye mbongo ezalaki médiatisé bakuluna bakende kosala désordre kuna soki babotoli ye mbongo nyonso wana. C'est juste kaka batitre bato mosusu batiaka na landeli c'est faux et archi faux parce que nayokaki bandeko mosusu mpe babengaki nga mama BBC eske bakoteli mama ya Jani boye oui mais nde na landeli balobi ke non c'est faux et archi faux. Bandeko mosusu bayaka na ba matière ou encore na ba titre mosusu o eza yango te. Bref bandeko il faut nalobaki yango kutu na analyse moko na salaka dernièrement nalobaki ke non bazaki na bango na raison ya kopesa famille ya Jani mbongo bazo médiatiser yango parce que baza batu oyo bobengaki bango miyibi. Silence na bango esalaki que communauté congolaise ya réseaux sociaux esala nini etomboke bandaka kobenga bango miyibi et si longtemps que non bino bochaki mbongo benga batu miyibi mais bino bochaki mbongo te. Alors bango na ngambu na bango bamonaki ke non c'était mieux to ça ni to médiatiser yango po makambo ki muyibi esuka. Alors c'était au moins ça. Façon mususu akosala elingo zala te po so basala kango en cachette bandeko ti lelo balinga bandeko bimisa biso ba calcul ya mbongo ke non bayibaki. Alors bo supporter parce qu'il y a d'autres personnes ba sepela biso nyonso to sepela ki nango te mais ngai tant que na travailler sur les réseaux sociaux Nathalie na bi non bazana raison la preuve ane ke nga kutu na sitaki ata mutu muyibi te parce que na tchaki cotisation te na koya ko belela nde ni ko kanga batu miyibi. Alors sometimes il faut koyoka so il faut koyoba ko silama na makambo mususu yo tche cotisation te mozo ko belela batu miyibi ça n'a pas de sens hein Zairwa. Hey bino bongo. Alors voilà sans plus tarder na kota na benanga ya lisolo na memeli bino tomoni vidéo lorsque président Devos azo pesa mbongo et pas mwana ya Jani fioma mama na yazaki mupanzi. Alors pour la nana masolo o Jani nani c'est qui président Devos alobi na yoki pasi ya koloba que il y a donc attendez Jani akufi wana malgré il avait des problèmes chez lui à la maison avec sa femme mais artiste pe basunga ki te. Oui, artiste basunga qui est financièrement na ba période na ba bocha bambongo to lukela ye avocat bocha bambongo azwa ndako. Artiste basunga qui était par rapport ya songi. Boyebi problème c'est ce donc ezelo komoko eza na kati na biso ba congolais on dirait ezaka iné. Donc eza virus moko eza la kana biso ba congolais non, nzambe vo sunga biso. Alors, le président Devos alobi très bien, alobi que non, artiste belé wana o balela ki Jani, msusu ba mi boaki wana, artiste belé babano ko solana Jani te. Babano ko solana Jani te po na nini? Babano ko sunga Jani te ezate financièrement. Babano ko sunga Jani te akoloba que non, boyebi masolo ya muninga o ya zo traverser. Bo pesa e force, bo pesa e makasi na sens que non. Malheureusement, ce n'était pas le cas avec les artistes et comédiens. Artistes et comédiens, ils ont lié CC, artistes et comédiens, il y a diaspora, ils ont sous côté comme matière. Ils ont connu maman, ils ont chroniqueuse. Et ça, il passe. Point où on a des salis qui n'ont pas la analyse. Je crois que mon qui n'a le coup de paix abimaki. Alors, il y a des artistes qui ont la vérité, na solo la vérité. Qui n'a la loba qui en artistes, comédiens, hypocrites. Hypocrite. Attendez, hypocrite. Alors, j'ai vite compris que non, hypocrisie est ça qui que non. Bozo solo lana muninga mekoto e bosa nini bo liaye. Donc muninga soki bozana e bo solo line bo seki une fois boakele bino mu Congo bo che na se. Alors, c'est pourquoi Devos le président Devos alobi bien que non, azala qui n'a pas problème. Il avait des problèmes na couple na ye. Malgré le problème à couple naïe, mais artiste et comédien,
basungaki te na songi siko boyebisa biso baartiste comédien ya diaspora peut-être bino il fallait bozala différent na baartiste ya Congo biso toyebi ke no baartiste ya Congo baartiste comédien ya Congo ne batekaka ba matière mais na bino esusu ya diaspora esopi bino esopi vraiment bino esopi eza kitoko te yango monaka congolais mususu akozala azobela na kati ya ndako azoboya ta kobenga bato mpona nini boko compatir na ye te par contre bokoya boyaka mpona kotala après na nsima bobima boke kotonga congolais ayeba koboma mutu a petit fait boya boloba keno labri na bomi ya petit fait mais bino mpe bobandaki koboma ye ya petit fait na kisongisongi na bino malgré que non yena la brine toyebi que non ba problème ezaki ba situation ezalaki lorsque tozo sala analyse boy to sala analyse c'est par rapport à koloba que non muninga kufi lorsque kufi est-ce que bozui mayele bandeko parfois dans la vie ngai na lobaka bandeko bomoni ne totambola ka boy to seki muninga kufi tozo mayele totambola ka tozana ba réclamation ba famille tozana ba réclamation ba nini alors tout est vanité na mokili oyo oki ozala ozokumba na yo soki mutuka nini ozokumba soki nini tu te dis yo za bien bandeko lobi na yo yebite lobi na yo yebite biso ba famille yango to uta ba famille ba bantu oyo ya ba africain oyo kindoki na kindoki ba réclamation epai alors soki lelo muninga zobela kolinga te que non o achevé muninga na kisongi po lobi na yo yebite bandeko ça fait très mal et ça la capacité et puis eza eloko moko te ka tokoloba keno eza epa ba comédien eza epa ya congolais nyonso bandeko nga na mona mutu azobela boye me aboyi congolais ya kotali na kati ya ndako aboyi me azokufa aza na besoin ba soutenir ye aboyi na ye mpona nini ntango bokoya bokokende lisusu boke kotonga ye ntango akoyoka makambo botongaki ye bosungi ye ou encore bobomi ye sous de plus bobomi ye de plus bandeko bo aimer pour partager s'il vous plaît to solo là boyebika mama bébé senga na kinanga na ba analyse moko na kinanga na mateya na yeba na ngate ndenge na mikotela ka pe déjà na mateya yango alors bo aimer bo partager bandeko et ça li passi et puis c'est vrai pour kinali ye moko pa bimaki alobaki bo mona ba artiste wana bongo te ba hypocrite nga bana ko kanisa peut-être hypocrisie na bazolo bezake non ba bana ko sunga etende to yo ka keno ba nini ba artiste comédien ba bana ko sunga janite or ba bimi ebele o ba bana ko chambongo po azwa ndaku ba bimi ebele o ba bana ko chambongo bazwela e avocat ba hypocrisie wana kinala lobaki ou encore ba tumususu bazobenga ba artiste comédien baza ba hypocrite c'est par rapport à kisongi bande ko songi ebomaka mutu boyebi déjà état na ye ndenge devo salobi ke non azalaki déjà mutu akokufa na 2000 na AVC na ya liboso parce que ba médecin balobi ke non to sauver des justesse soki de nini yango ndenge ye moko azoloba wana c'est-à-dire que non alobi pe bien que non ye moko pe jani azalaki na nani na maboko azalaki na nini na maboko donc ba résultat na ye ayebi mais bino batu obozaki pembeni na ye ata bo sunga ye abimi azongi kuna ndezaki place oyo bino sikonde bo bandai kotonga oui abandai ko sala mabe parce que bino bozaki na besoin alongwa kuna parce que kuna vie ezokende bien te kuna ezaliwa mais le temps on a ya zoyoka te azozonga ezaki pe matière abandai ko pesa bino ba artiste comédien dans la vie il faut que ozalaka toujours souple bandeko kolinga ate ozala na okolo bani mbeba moko boye na vie ya mutu lokwa lelo la brine elle paye chez donc azofuta ta mususu eza nango bitumba ya famille mais tala ye ndenge asimbi touche bozwaka mayele na bamaka mususu les artistes comédiens ya diaspora na yebi bokolanda awawa bokolanda BBC Mpui bon ça la différence moko boye na ba artiste comédien ya Congo et puis to moni parce que to ça là qui ngo peut couper analyse te na fongola ka moi parenthèse à muke ba artiste comédien ya diaspora so yo moni ba ngone ba kitaki na kini wana bazaki vraiment ensemble te na ba artiste comédien ya nindo guerre wana mike mutu azaka ka mutu hey
mutu azaka ka mutu nature ezo enseigner biso chaque mais les gens ne comprennent toujours pas. Bokiti na kini kuna boyokani bolati ba pembe boy ya diaspora bosaka différence moko boy. Bino bongo mais boye kokunda mutu. Boye kokunda mutu o bovanda na ye bolia na ye bolala na ye bojua na ye boye kokunda ye pona bino bomona ke non ndenge ke si bino boza éternel bandeko nga place matanga eza place moko réflexion na donc na koma na somo ya mokili muninga zo traverser na ba problème boye ba ko compatir na muninga bandeko. Et ça, quand artiste et comédien, nous les Congolais, nous les Aïrois, tous on a défaut, on a makasi. Ya muninga zobela oke kotala ye. Na kokene kotala ye na oke su kotonga ye. Pour akufa to, je sais pas. Alors dès le message de vos à lancer et pas ba artiste et comédien que non, ba artiste et comédien bele ba leli wana baza ba hypocrite. C'est-à-dire que non bino ba diaspora bojana makambu différence ezate na bao ya Congo kane bote ka matière na 50 €. Bobangi singa franchement la grande famille aimez partager s'il vous plaît, aimez partager et ça vraiment biso bien bozo landa bandeko et ça li passi a expliquer ba makambu moko donc a fongoli vraiment poké propre président Devos et puis na sepela na personnalité na ye na sepela na personnalité na ye il n'est pas trop agité, Aza vraiment posé. Bon, Aza mutu na lobite ke no to ne to la ye. Umune mutu na mutu na ba nini na ba bota la soki ba che na président 2 minutes. Président 2 minutes na kitu na ko bouger ta 1500 fois. Asimba pantalon benda boy mabe, alba buka. Nos artistes et comédiens, boza ba problématique. Bref, boye ba ke non, la mort existe. Ce qui bomoni mutu azobela boye ba ko compatir na parce que yo lobby oyebite lokola tolo pesa kaya ce qui gabi o nani gabi a groupe évangéliste yepe nous que ça deuxième mariage na premier mariage na beta AVC à liboso deuxième mariage na ende e siko ko achever kitoko mais aza envie je crois peut-être que non. Baza batumoko yena Jani bazaki bakutana kila ba problème déjà mais ye Jani akeya tiki gabi et ça juste quand na olingolo ba ke non les artistes et comédiens boza éternalité bozo ni sa sens aki bomoto lorsque mutu aza na problème boye ba ko compatir na dans les vrais mutu soki azo traverser moment moko boye non parce que beaucoup mi famille bandeko. Attends, on a cité ba comédien, ezaka kabiso nyonso ba congolais, nous les Aïrois, tozana défaut moko ke boma mutu na minute. Comme pour dire que no Jani ndenge azawana akufi makambuna ni anda kuna libala, akufi famille, akufi ba artiste et comédien kotonga ye. Pour na mutu azaki déjà na faiblesse, il paraîtrait na artiste moko longa ki a telema ki po beta Jani. Na ki mabe Bref, bandeko, eloko eleki nzambe ezate. Eloko, non so eto omona awa te, Jani azaki na documenté, Jani boye 15 ans documenté, Jani boye bozo belela, bino 2 ans bozu document, 5 ans bozu document, oui. Ata soki Jani azwaka document ngo, alinga kena document ngo te. Ou encore attendenge yo so zu document, ozo kende Congo, ozo travel, ozo voyager na yo. Mais aujourd'hui, ce que tu as likolo qui n'a papier wana te. Mais likolo papier wana bo minimiser muninga na bino. Likolo papier obino bozana ngo bo tongi muninga na bino. Bozanga ki ko comprendre likambo koloba ke non o ezape sous spiritualité bo sunga mutu ata na ba prière. Yango bomoni na ba analyse na nga nyonso na osala depuis artiste akufaki na banda koloba ka ke non l'abri ndenge azawana azaki pe porte oyo famille côté là qui sous makasi. Et tindi ki pe nani yana ya kindumba donc ezo kipete kaka na kati ya ndako ozofanda na mobali na yo papa bana na yo umema mobali mususu mobali ana pe boki okende na ta na hotel te boki okende na guest house te botala ba niveau ya makamukeno ezaki spirituel
hein ozangi ata ko respecter bana na yo oyo boti na papa wana oyo neti Victoriane wana ndenge sakomi mukolo wana ozomema mobali yango kaka na kati ya ndako wana. Mais le monsieur en question peut il fallait talo ou bien ta yo pour na respect bana nanga tokende ta na nani tokende na guest house bien tokende na hôtel. Est-ce que la brina baneta ko akoma keta na niveau ko tala eloko wana na mutu na ye mwana na ye wana Victoria na sakomi mukolo baza mwana muke me bana ya libanda vraiment baza déjà bana moko baye baka déjà bafungwa maka avant. Si que cette éducation nini oyo la brine apesi mwana yebi papa na ye bavandi ndako moko na papa na ye aza na chambre mususu mama kotisi mobali mususu siko eza ndenge nini Victoriane wana akobenga Jani nani akobenga Jani papa parce que bana na balobi balingaki papa na bango siko soki ange wana babanda obenge nani. Est-ce que bozo comprendre nanu bozo bena nanu bilili ya degré ya situation wana na kati ya ndako ya la brine nyonso na nini kindoki ndenge elataki ndako mobimba elati la brine. Ça fait mal. La brine wana na minute oyo na minute ona vanda kana otuna Jani na kati ya ndako mobali yango wana pe mususu aye zemi siko bana na baokende classe bazozonga bana na baobenga mususu papa ya akoteli bango na ndako nani Jani aza wana c'était comment ezaki série ezaki ndenge nini yango nzambe nanga donc na ndako wana ba série eleki combien d'épisodes eleki na kati ya ndako wana combien d'épisodes eleki na série wana na kati ya ndako wana. Maintenant lelo la brine mama luke longi ya nzambe luka penza nzoto ya nzambe yo penza luka po eza malédiction moko boyo lukeli tina bana na yo na mobali yango pe ayaki pe kokota ye pe na babitumba na ya famille mutu moko boyo ondire pe baloka. Donc kindoki ezobengana ezotindika ezopusa donc kindoki ezolandana bino bokazisi na ange na za mutu normal aza pe mutu normal te po audace wana ya keno mobali ya mutu aza na kati ya ndako yo po yo koti ozolala tu peux pas même te dire que non kana kolala boye ba ko fongolanga porte bachenga mbeli. Donc maela na pesa bon ma te ke zaka makambo eza trop louche. Donc mutu ko épargner ça te donc bango nyonso misata na ba combat eza. Bref, c'était au moins ça la grande famille. Aza mutu moko te ya koloba ke non na minute la brine alukaka ke longi ya nzambe histoire eza trop sale. Okomi benga yo nani osimbi touche to bato bakoya ko sala botika la brine bande ko bolingi pe la brine wana te. À vrai dire bolingi pe la brine wana te. Ba série ba film ba ndeko tourner na kati ya ndaku wana Jani na kati ange wana na kati bana na kati aboti pe na ange. Est-ce que bozo comprendre bozo zwana no image wana bo tiango na mutu na bino eza ki normal te. Bref bapesi bana na ye bapesi déjà bana ya Jani mbongo soki 2000 € wana vidéo to moni yango moyena glissa ngo ezate ba yo ko déclarer ngo ontoza na mbeba na YouTube. Alors c'était au moins ça bandeko et ça capace ba artiste et comédien binope bo achever muninga na bino yango nazoloba bandeko ezaka ka nani ba artiste comédien na oloba te ata bino ba abonné ne bo landanga ba yangai ata ne bo landanga biso bazairwa so moni mutu azobela e ko zana mutema na ko sunga e ubi ozoke ko sunga e kanga munoko na yo kolinga te okende ko yemba ke ko panza eza alaine ata en Afrique du Sud bandeko miniti mibali bazotonga lokola basi mena yebisanga mutu na mboko oyo to ya oza na ndeko te oyo kutani ne Congolais komi ndeko na yo to komi kobanga beta take no oluka peut-être soki Zimbabwe moko aya ko sunga yo oluka Mozambique moko mo Malawi moko boye aya ko sunga yo ke obenga Congolais
Potango azoya wana azobeta beta miso azobeta beta miso azobeta beta miso azopozaka ba question po azwa matière. Tango akobima mbala moko kaka wana ozaka na kati ya ndako na déjà asatindaki message na sur WhatsApp na za awa zela na silisa na kolobela yo tala makambo na kutia. Siko mutu azobela ayoka babiloko wana. Osungi ete oronge lisusu mutema na ye obomi lisusu. Kongole to bongola mitema bandeko na olobango kaka na pasi na mutema eza babiloko moko otala boye nakobenga nanga mutu te beta na kufa nanga kaka na ndako awo mona to yoka batu mususu akufaki na kati ya ndako 3 jours ebembe nani nzote to poli déjà mais ba congolais baza boza po nini nyonso eza ba caractère mabe ki songi Bref, bande konga na lobaki keno, tant que ba artiste comédien ba ça ba sortie médiatique, ils a toujours matière. Alors beau aimer beau partager. Président Devos a lobi que non, azaki en complicité na Labrine, mais Labrine a changé qui pour il fallait mona ebembi. Bino mo boyo ki ndenge a lobi. Alors, famille eboya ki a mona ebembi. Alors, c'est au moins ça, bandeko. Je crois na komi na suka ya analyse nanga. Beau aimer, beau partager. Famille, libo tourner ensemble. Focus toujours. Focus là-bas. Je vous aime bien, bandeko. Beau partager massivement et ça va bien. Alors, tokutani prochainement. Bisous. Bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais, tous à la fière, Yakozala Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banana Biso.